mboka sango ya malamu boye. Lelo oyo nabaloli mpo nasokoli motema na nga, mpo nayebi bokonzi ya Nzambe ekomi. Mboka mboka pusana pembeni na Yawe, bato bato bafukamela ye, pamba te kanda ya Nzambe si ekomi pene. On ne peut servir de maître sans que l'un d'eux soit trompé. Un jour, un jour, il faut bien l'admettre. Un jour, il faut décider. On ne peut servir de maître sans que l'un d'eux soit trompé. Un jour, il faut bien l'admettre. Un jour, il faut décider, décider, décider qui tu veux suivre, à qui tu veux t'attacher. C'est lui pour qui tu veux vivre, à qui tu veux tout donner. On ne peut servir de maître sans que l'un d'eux soit trompé. Un jour, il faut bien l'admettre. Un jour, il faut décider. Le monde offre ses richesses. Et Jésus donne sa paix. Oh, donne-lui ta jeunesse. C'est lui la vraie liberté. On ne peut servir de maître sans que l'un d'eux soit trompé. Un jour, il faut bien l'admettre. Un jour, il faut décider. Eh, ezali ya solo, hein? Ezali ya solo, okoki kosalela bakonzi mibale te, hein? Nzambe na zabolo mbala moko, hein? Oyo baono balingi nazala na courant ya likolo na courant ya se, courant souterrain na courant aérien. Ah, Nzambe asala mokili na zabolo oyo alobaka aza mpe Nzambe na ndenge na ye matali yo, ou bien ozosalela Nzambe, Nzambe oyo azali omniscient, omniprésent, omnipotent, Emmanuel, Nzambe elongo na ngai mpe kati na yo, Nzambe elongo na yo mpe kati na yo, ou bien ozosalela zabolo, shetani oyo aza créature. Fo pona. Mais soki osangisi bango mibale, omona moko na ntongo okosi Nzambe oyebi nyonso, le Dieu omniscient, omniprésent, okosi mpe okosi zabolo. Donc embruma kote mbata ekowutela, okoyeba te, parce que yo oza moto na loyenge. Donc il faut pona. Yango na nzembo elobi ke basalelaka bakonzi mibale te. Sala confiance na mokonzi moko. Tu as un patron, tosa ye, pesa lokumu, yokelaka ye, wana okomarche bien na se na moi kati na mokili. Alors, message ya lelo ezali na Proverbe chapitre 28 verset 19. Eza message, thème ya lelo, Proverbe 28 verset 19. Natangi yango na nkombo na Yesu Masiya. Bible elobi boye: moto oyo asalaka bilanga atondaka na biloko, kasi oyo alandaka kaka makanisi ya pamba atondaka na bapasi. Eza elengi ya natanga susu: moto oyo asalaka bilanga atondaka na biloko, kasi oyo alandaka kaka makanisi ya pamba atondaka na bapasi. Amen. Voilà, awa eza likambo ya mosala. Bilanga ezali vrai boulot oyo oza bolo. Shetani asala nyonso mpo bato bacomprendre te ke bilanga ezali vrai mosala, mpo zabolo aza moto ya lolendo. Yango wana aloba na bato ke non, boni boyeko oyo nose mabele, mosala bilanga, bamona faux jeune, bamona faux jo, bamona faux papa, bamona faux mama, fo vanda na bureau mpo okomaka. Ah, Nzambe na ngai, Nzambe ntango akeli mokili, akamati Adamu na Eva, atie bango na kati na elanga ya Eden, na jardin d'Eden. Alobi na bango: Napesi bino mabele, bosakana na yango, bolona, mabele ekotosa bino, nyonso bokolona ekobota mbuma. Omoni? Donc mosala liboso ezalaki mapesa epai ya moto eza mosala ya mabele, mosala ya bilanga. Bandeko na ngai, ba Etats-Unis d'Amerique oyo tolulaka, nouveau monde, soki lelo ezali ndenge ekoma boye, ekoma grande puissance, première puissance na mokili, ezali mpo na bilanga ti. Ezali mpo na tanga ba livre, tanga histoire, okoyeba ke eza bilanga nde moto esala Etats-Unis d'Amerique. E nazopambola Nzambe na ngai lelo ndenge mokonzi ya mboka na biso aza kosala nyonso ke bilanga ezwa esika, ba Congolais bamipesa na mosala ya bilanga afin ke nzala elimwa na mboka. Eza maloba bazwi yango na kati ya maloba na Nzambe, na kati na Biblia. Nzambe moto alobi ke moto oyo asalaka bilanga atondaka na biloko. Okokela ndenge nini? Okolala nzala ndenge nini? Olala nzala te. Oloni manioko, oloni masangu, oloni loso, oloni matembele, bitekuteku, bilolo, épinard, baaubergine, bacarotte, matungulu, bandembi mpe biloko ebele ebele ebele. Yebisa ngai, okolala nzala ndenge nini? C'est-à-dire ozala capable ya kosomba biloko nyonso moto esengeli asomba na sala moi kati na mokili, mpo soki oteki biloko na yo wana, okosomba soso, okosomba ngombe, okosomba ngulu, okosomba meme, okosomba makaku, mpakasa, nzoku, okolia kitoko, okolata ndenge motema no esepeli, parce que okobanda kozanga mbongo te na ndako, okozanga biloko ya kolia te mpe okozanga mbongo te soki oteki biloko. Omoni? Me kasi moto oyo aboyaka na ye kosala mosala ya bilanga, bayi moto wana atondaka na bapasi mpo so olandi makambo ya pamba pamba. Yango oyo otinda okembe na oboya kosala bilanga ti mpasi ekokotela yo. Mona, ozosouffrir mais ozotiola motu azokende kosala bisala bilanga. Je bénis mon Dieu parce que na mboka na biso, première dame ya mboka na biso alakisa biso bacongolais exemple à suivre. Akotela bilanga, azokolona, azobuka manioko, amemi basani na motu ya manioko. Exemple à suivre mpona biso nyonso. Donc bandeko na ngai, mosala ya bilanga ezali mosala bato ya mayele. Bato oyo baza mayele bayebi ke mabele eza na richesse, mpo meza bilanga esilaka te. Mvula na mvula banda kosala yango kaka, ekosila te. Eza te o oh, compagnie na biso bato bake na congé technique parce que mikolo oyo mbongo ya kofuta bato ezali te na marché, makambo ebebi, tout ça, tout ça, na diminuer effectif ya bato te. Bilanga, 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 mabele eza nango fertile, surtout ya RDC. Nzambe apambola yango na ndenge ya grave. Okotinda batravaille na bilanga na congé technique ndenge nini? Parce que mabele ya ngani ya Nzambe eza nanu kobotisa milona. Yango, ndeko na ngai, place ya malamu koinvestir, esika malamu ya kolona mbongo na yo, eza na mosala ya bilanga. Ozoluka osomba eloko nini? Ngai napesa conseil: kende na plateau Bateke, kende na Bakasangulu, kende partout, Bandundu, kende na Équateur, na Basai, luka place mabele ezali, somba, lona manioko, lona masangu, lona soki nini nayebi te. Okozala bien. Un jour, soki Nzambe arécupéré, oke na repos éternel, bana na yo bakokone mosala wana. Bango mpe soki bakufi, bana bana bakocontinue. Omona bomengo etikali. Donc kolanda bato ya makambo ya pambala pambala te, balingi baloyenge ezanga motu na mokila, bazomona mosala bilanga ndeko biloko moko ya pamba. Mais bango wana oyo, oh, yaya Josue, ngai nde nalula pondu, nga sulu pondu, balambi pondu bien, nalingaka nalia yango mpe mokolo wana te, efaze nano. Soki efaze bongo, na ntongo bachauffele ngai yango, fufu ya moto na likayabu, eh, na tomosoni batumbi to bakalingi deux fois te. Mais ye motu wana alula pondu, ye wana susu azotiola mosala ya bilanga. Yaya, ngai nalula matembele, ah, matembele bangi, matembele bakalingi, batie tomate, mbuma ezalaka danger na fufu masangu. Mais kende bilanga, aboyi. Oh, wana mosala na nga te, mosala mosala banani oyo, banani oyo. Oh, omoni buzoba. Donc Moto oyo alandaka nzela ya malonga akozala malamu. Or nzela malonga ezali moto oyo ya kosalaka bilanga. Ndeko na ngai, sepela ozala na bilanga na yo. Sepela osomba mabele no quelque part. Atako deja osalaka no compagnie tel. Omona ba week-end obeti tour na famille boke na zamba na bino. Bokeli ba mangoustan, ba pomme, ba safu, ba manga, ba avocat, banana, bitabe, ba orange. Ozomona te eza plaisir. Parce que bolona bilanga na bino. Donc mosala ya bien nde yango oyo, mosala bilanga vraiment naza ko encourager bato nyonso basalaka misala ya bilanga. Nzambe na ngai apambola bino. Bolemba te, matoi na bino bosude yango, boyoka batoli, boyoka ba, boyoka, boyoka buzoberi ya bato loyenge te. Bo continuer ko bosser dur mpo mosala bilanga nde ya moto esimbaka mboka, yango nde etombolaka mboka. Naza ko encourager bakonzi ya mboka ba parc agro industriel nde bakokanga lonzo wana ekota RDC mobimba afin que bato bayeba ke mosala bilanga eleki mosala nyonso na valeur. Yango nde moto etombolaka ekonomi ya mboka. Ete Nzambe na ngai apambola yo baninga na ngonga oyo de façon que omikotisa na bilanga mpo na bolamu na yo na nkombo na Yesu Masiya, mpo Nkolo nde moto atindi yo. Seigneur, message opesaki ngai mpo nakomisa bango, nakomisi.